bamuna mushindu wa kumupesha makokeshi aye ikumuna mwakulombola jitungo da Congo Democratique mujimwikala mujiswa mujimwikala mujinanga wetu Mathieu Mudibango Gode Kabundi mayeba to bazali kolanda ezali ndoto te kasi ezali makambo masolo mazala kosalema na ngonga eye lolenge bolandi kamera RTNC ebimisi mokonzi kobanda na lobala na ye kino esika komi na paye du peuple bokolanda na bilili eli koloba ete lolenge ya misami ekosalema ezali ya kala te kasi ezali makambo masika maza kobotama RTNC longonya na bokambe mwa mama Sylvie Elenge komona misala mizali penza matondo maike bongo tozwami awa na kati ya lobala oyo ya libanda masano ya martyr kala mingi te molulu mokobanda penza boyinge libwa tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ona mikitani ye moko na ebonga ya mokonzi toti komona moto auti kokota sikezaki Denis Sassou Nguesso elongo na molongani we mama Antoinette bango pe bakomi katu na esika yeli kobete batata bakonzi bazali baike penza baike mpona koya pona namoni cameraman ata kwazo kozwa biso te kasi bilamo tolati babengi yango deuxième mandat ali maputa deuxième mandat po ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya Visco deuxième mandat ya Visco ezali maputa ma tolati pona kotalisa ete biso banso toza na kati ya mandat ibale ya mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Datonde botoni Mathieu Mudibangu ndenge na mwangonga mukame lulu ya biso mozingo banda Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akola paseleka epo ambala ibale pepo ambala ibale compagnie babengi Visco o elatisi ba mama mobu na mobu ebimisi kimbundi ya sika babengi yango deuxième mandat pena nzela ya mama Elenge Nyembo Sylvie mokambe RTNC nde apesi biso bapandisa mokolo mwa lelo tolata mulato mwa sika mulato mwa etumba tobengi yango deuxième mandat ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndenge bino baso bazali kolanda biso sika kuna na Goma kuna epai ya ndeko tuve ya solo mamilela manda ibale mokonzi mboka azalaki ko batango nyonso akosala mosala mokasi mpona bana na ye yekolo Congo Démocratique tala lolenge babotama baye bayike oyo bazali banzeneneke ya komona omiso ya bango lolenge molulu mokosalema tembete totana bino elongo ezala bakabi bayike ndakisa bapanzisa lolenge na bakete RTNC bokambe mama Sylvie Elenge kasi biso banso pe to ekokambema na ministre oyo azali kotala bapanzisa banso Patrick Muyaya Katebwe azana biso elongo mayele maya mosala moye ezala biloko bisalami kati ya martyr ezali bokasi pe mayele maye na tina bosali yango bongo a respect longo na Miguel Kachal Kateb ye wana tango nyonso kotombola misalami ya bilenge okati ya ekolo ya biso Congo Démocratique mami ilela Miguel Kachal RCP Nadine Toto mwana malamu ndeko wa bolingo atikaka ba journaliste te Miguel Kachal Yacheleka mielo ya stade de Martyr keka kusibuka yake na yamba kaka destinée de la RDC pour les 5 prochaines années. Nous accueillons avec beaucoup de plaisir la distinguée première dame de la République démocratique du Congo, Denise Nyakeru Tshisekedi. Mutwadisa insi na beto yendi mekota kwaku na bana ya Tshisekedi Tshilombo bana mekuiza sabu na kufwanda isika bakefwandisa tata na bau mpangi na bau matika keleka ina kutaka mimi penza bifikula mutindu bamambu kena kukwenda Denise Nyakero Tshisekedi mama ya ntete yandikefwanda kumona kutala inki mutindu bakefwandisa bakala nani na kiti ya kifumu ya cheleka kaka na RTNC kasi na kifulu ya kifulu ya kaka ve bifikula betu memona beto fumu insi katuka na palais de la nation te kukuma awa ya cheleka mil bifikula meluta mingi na RTNC na isika ya kaka te betu kena futusa matondo mingi na mama Elenge Sylvie Adolphe vote na bisalo ya mbote mesala mingi ministre ya media Patrick Muyaya azala ya cheleka mama Denise Nyakiru. Merci Nadine Toto, merci la très distinguée première dame Denise Nyakiru avec pratiquement toute la famille fait son entrée ici au stade de Martyr
de la Pentecôte et il reçoit les salutations, les ovations des chefs d'État et des gouvernements. Voilà Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo, qui est en train de saluer la très distinguée première dame Denise Nyakeru. Voilà, et la très distinguée première dame qui salue l'épouse du président de la République du Congo, Denis. Oui, puisque nous parlons de la famille présidentielle, hein, nous venons de voir la distinguée première dame et les enfants, la famille restreinte Tshisekedi qui prend place. Nous voulons signaler aussi notre présence remarquable, c'est celle de Maman Martha Salou. Elle a pris place à cette tribune. Elle a voulu, elle qui a toujours béni son fils et qui est en fait la première conseillère. Hein. Elle est là, elle a pris place à cette tribune. Voilà, elle a accompagné son fils même de la campagne. Et elle veut la féliciter ici. Et donc la distinguée première dame. Qui salue les chefs d'État ici présents dans la tribune. Voilà, Denis Nyakeru. Elle encadre deux autres premières dames, on l'a dit, hein, de Guinée-Bissau et celle de Sao Tomé. Il y a deux premières dames qui sont... J'imagine combien grande est l'émotion que ressent la très distinguée première dame, Denise Nyakeru, celle qui a accompagné son mari au front. C'est lors de la campagne électorale, 30 jours de campagne. Elle était toujours en train de fortifier, d'encourager son mari. Aujourd'hui, c'est l'apothéose, c'est la victoire, parce que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, avec la très distinguée première dame, est aujourd'hui à nouveau à la tête de la magistrature suprême du pays, Blaise Bokokia. C'est une dame exceptionnelle, une dame joviale, une dame coquette, une dame éblouissante dans l'histoire de ce pays. Jamais hein, on a connu ce genre de dame, première dame comme ça. Cette dame a accompagné, vous l'aviez dit, Joseph Oscar Mbalkaïj, son mari, pendant la période de campagne. Elle n'a pas laissé, même pas une seconde, elle n'a pas laissé, même pas un centimètre à son mari. Elle a accompagné son mari partout, même sous la pluie. Imaginez-vous, elle était là, aux côtés de son tendre époux. C'est une dame exceptionnelle. Et je crois que Giscard Koussema, l'électorat du président de la République, est aussi le fruit ou la résultante de la présence omniprésente de la distinguée première dame aux côtés de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et c'est parmi les rares chefs de l'État qu'on a vu dans ce pays, avec sa tendre épouse en tout temps et en toutes circonstances, en public, toujours avec sa tendre épouse. Et regardez ce ballet, hein, ce ballet diplomatique aussi de la part de la tendre épouse du chef de l'État, qui est en train de saluer tout le monde au niveau de la tribune. C'est aussi une diplomatie de couloir, diplomatie ad hoc au niveau de l'association des premières dames. Elle prend place. Elle est arrivée avec deux enfants, les enfants du président de la République. Montrer à suffisance comment le sens est élevé de responsabilité. Ce couple, ce tendre épouse du chef de l'État, regardez, elle est vraiment douce comme dans ses habitudes. Elle mène des actions au travers de sa fondation Denise Nyakeru Tshisekedi, avec cette bourse Excellencia qui envoie les enfants diplômés d'État dans des grandes universités de ce pays, pour que, aussitôt terminer les études, ils puissent revenir au pays et apporter une plus-value. En gros plan, Denise Nyakeru, nous avions effectué le déplacement de l'espace Grand Kassai, et partout on passait, le président l'appelait Mwachika. Mwachika, c'était très tendre. Mwachika, c'est Mama ya Chika. Et la population kassaïenne aimait beaucoup cette appellation. Et dès lors, on l'appelle Mwachika. Et quand nous pisons la linguistique de cette partie du pays, où c'est le tata Mwasi donc de Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et c'est la raison pour laquelle il appelle affectueusement sa femme Mwachika. Très chers téléspectateurs, merci à Vlisco qui a habillé l'RTNC pendant cette cérémonie. Nos femmes sont très belles. La télévision pour ce degré de management. Merci. Nous avons oublié quelqu'un qui est derrière les rideaux.
hein, qui est l'artisan aussi, qui a encadré les équipes techniques, les journalistes. Même en dernière minute hier, il était à la base d'un plateau spécial, les décors du plateau. Il s'appelle comment? Il s'appelle José Adolphe Voto, qui est le directeur général adjoint de la RTNC. Professeur José Adolphe Voto. La radio-télévision nationale a un nom, ou la RTV, pas radio-télévision nationale. La RTV a un nom, et les gens qui sont passés par l'IFACIC le savent. C'est un grand cours, depuis le premier graduat jusqu'en deuxième licence.